Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela zomi. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, matete yolo, gaba masina, lipopo mpe mboka monene, zone 24, okosukisa ndenge nini, okosilisa mbula nini? Bamba Son alobi kisi ya mikolo bopesa na bana te overdose. Nauti osala yango deja noko. Ah. Noko, esi natindi yango deja. Nasaleli yo transfert na yo. Eh. Yo tozobukana noko. Nga eloko na mabe nalobi. Nayebi so nalobi kobukana te na makambo mama Fwandila. Yo kaka nazalaki commissaire d'état, commissaire d'état. Noko ya nini mama Fwandila azosolola bien. Aobi kaka nakotungisa kutu nalembi nakokokima nakokima. Eh, awa na Paris ekanisi si yo ba hélicoptère ayaka Zaïre. Awa Jeux olympiques te ya ba paralympique soki paralympique bolobaka na baosala yango lelo inauguration. J'avais du mal même ya osala elo transfert wana. Ah. Ok, noko soki nakomi na ndako nabengi yo eh. Yo nde kobukana te na makambo mama Vwandila. Kobukana te noko na ngai ya commissaire d'État. Nacheka a 150. Wana koyebisa molai te eza entre nga na yo. Ye atya na compte na ye. Ok, noko azwi. Kende malamu ngoya o. Mokolo nakobeta yo mabe lela e mama e. Mokolo nakobeta. Obi mais nga na nga na comprendre te bofu. Ko yo ti candidature te nde nini bofu. Hein? Nga mona nga telema pena no no vote Josco vote 4 x 4. Nga moko bofu na nga sala campagne. Ngai idée ezalaki nango. Yo na occasion. Totali na makambo nyonso eza te ke bakandidat bazozanga. Ah bof. Oyebi ke vraiment nga na regrette fort. Hein? So otyaka na candidature na yo mpenza. Hein? Mais olinga oleka na yo. Hein? Ah, fallait otya bof. Nayebi. Oyebi noko ya bana na ngai. Tala bato mosusu nde bazosa mbrouye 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 mbrouye. Obof na ngai nayebi ke intello osakana te. Noko ya bana. Oyebi nazalaki na ngai na idée wana. Natali vraiment na conscience na ngai na comprendre que tozangi ba candidat ya mayele te. Natiki na bazala wana tozosenga nde conscience na bango, mentalité na bango echanger mpo ya malamu mpe baza. Basala nanu ba changer mentalité. Et puis lokola na naza sûr que mbala oyo tozwi mwa bato ya malamu, naza sûr makambo ekochanger. Totala nao bango. Topesa bango chance wana, tobondelaka mpo na bango, tofingaka kaka te, mais totiaka bango na mabondeli na biso mpo makambo ekei malamu. Non, sinon vraiment espoir ezali, espoir mpena ezali. Ah oui, espoir ah mpena oui. ezali, nayebi Ah ke oui. vraiment. Bino soki bobandi masolo. Oh, botikala te. Ouais, Oh, bofo na ngai. Omutu apesi biso honneur. Ok. Ah oui. Ah oui. Naye kotuna bino ba bebe. Oui, chérie. Na vie na ngai. Mm. O vie na ngai vraiment quartier. Nayebi, nayebi. Na bien nalambi fumbwa. Pondu. Makayabu ezali. Euh, nasali déjà loso. Olingi nasala elo nini? Bebe oleni. Yo oyebi te, chérie, ngai esalelanga fufu. Fufu. Euh, fufu ya ya bakongo wana ya pembe ezali. Ah, ezali. Eh. Salelanga me monene te, Ezali, eza. moke, moke. Bongo yo vie. Vie oleni. Namoni Loso. Oh, Kwanga. Kwanga. Ah, ok. Euh, chérie, mikungu oyo natinkaki lobi wana ezali. Eh, ezali na chauffe yango. Oye, euh, tia yango kaka na mwa moto moke. Ya Dieu la vie. Oh, mikungu ezali? Eh, ezali. Ah, omona biloko ya bwala ti. Ah, ok. Na chauffe yango kasi. Biloko ya Ok. posa. Nazoya. Bokisaka minute. Esalaka Merci. mpe na kwanga mpe esalaka bien. Oyebi ngai nalingaka so nazolia nazala lokola naza na bwala mpenza. Eh, ezanga te eh, oyo mosusu wana gindu ngindu eh, kilebo Kilebo. Oh, yeah. Trois pièces. Trois pièces. Nga namoni funa se soulager po mpona lia mpenza ekota mpenza kokola biloko ya mboka awa donc faut- Frère, yo oza ya ndako na yo oza epala yo bof. Ndenge? Ah, elekisaka. Mosusu oza pembeni ekoma olekisaka ozosimbasimba. Nasala nde mikolo oyo bozomona nosilika j'espère ozomona moto mosusu te oyo wana eza yanga batela ya jasa ya jasa. Bébé. Ok, nazoya. Okosala piment te ya mbala moko. Ah, ok, nazotya nyonso. Mokolo nakobeta yo mabe lela e mama e mokolo nakobeta nini yo nga naza kota cathédrale soki okomi kaka na cathédrale wana na croisement wana kaka omona nga wana soki obimi kaka omona ngai. Eh, yo bima kaka bima kaka omona nga natebi kaka liboso ya cathédrale cathédrale wana. Ok, c'est bon. lela e lela e mwanango mai na miso etangi yo e yokolela yokolela otika te. Nokolando sele la forêt, zamba na zamba. Mama e, mama e, nga nakufi ye. Mama e, mama e, nga nakufi ye. Mobali oyo abetaka ngai nasali. Ah, me ngai nazotala bakote kuna. Nga na yeso natelemi awa oncle. Kono oyo Oncle. oyebisa ngai me tala nga na babiloko ndenge nasali Oncle boye. Makofi na Nakotambolaka veste. makolo eza bien te. Ndeni oncle. Kaka naza bien kaka yo nde moto ozomonana te. Te nga Ozoya na nazali ndako te. te. Eh, lobi kutu grande sœur azotungisa nga oyo azotungisa nga kaka likambo yango kaka nga ah, oncle sikoyo oyebisa nga nini eloko nini yo ozobukana. Yango yo na esengo likambo wana bolingi kotika te bino bana bolukelaka noko na bino bosalaki bakomission bino bomona yango bien. Hein? Noko akotala aza na restaurant na ye aza tala na restaurant bato nyonso ya poto base retrouvaka wana mais amoni yo akufi yo. Mwasi na poto kuna aza na mobali te azokosutukila nga motu naa na Afrika awa. Teleprome ezali nini mwana mwasi wana nayoki témoignage ne esa koprie elakisi ye bata kobala Eh, amwana nde ntango aye mwasi te. kozwa conscience. A mwana mwasi te wana aza mama. Te mama te Kasi aza ntango mama. donc amikotaki na bapriere epi omoni priere mosusu mpe enzulukisaka motu akoti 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 pa se retrouve boye e nzambe na ngai nakoli akomoluka nde libala. Bongo Nde sikoyo ntango libala yango, amonaki bino bebe na serti ntango amoni foto na yo abe azalaka wapi toyebisi ye noko na biso noko tala Na ndenge akonatela boye mpenza nani yango akoresiste? Noko Mwasi nini tala akoresiste liboso? Noko moto abongaka na nsima motu yebaka kolibela. Sikoyo ngai eloko eza boye naboyi te bino boza boza bana naboyi te. Esengo alingi bonheur na nga, yo mpe olingi bonheur na nga. Mais problème ezali ngai moko nasolola na ye. Mpo ngai nalingi te ba intermédiaire biloko ya boye ya okende boye bokende. Ngai nasolola na ye, nayebi ba question na kotuna ye, nayebi ndenge nini tokomemela yango na ndenge ya ba mikolo. Mais c'est ça, yango makasi biso tolinga totya kaka pont, totya kaka ba pont. Sere aza kaka pont. Nde kaka kotransmettre message na appuye. Pape azoyebisa yo ozobukana boye na boye boye na boye. Tala monde ya lelo ekoma monde etere. Monde ya lelo oncle eza monde etere. Ndenge yo olobi bongo kutu esali kutu bien, nayebisa sere azwa limero na yo apesi ye. Ale ye abengi yo, soki abengi yo noko tendresse eh, kozala mécanique te eh. abengi nga soko soko abengi ngai wana ekomi lokola ngai nazokende na ngai kimario nazokende te yaya eza likaba kimario te yaya omoni bolingo l'amour eza réciproque hmm. tomema makambo bolingo ndire lokola mobali afandaka epai ya mwasi mario te bayemba nzembo wana mabe hmm. soki mwasi aza nango abengi mobali nde bafanda où est le problème nazoloba kaka wana tika yango wana mbula basi balesaka mibali mbula oyo mbula oyo eza ya tala yesu atikaki lola yesu atiki atiki lola likolo ya mwasi yebisanga tala makambo abia nzima kufa likolo ya mwasi mwasi yango eglise na ye yo yebisa esengo Eh. apesa ye numero ok eh, nga mpe soki esengo yango ayebisi abengi nga bon ye aza mwana mwasi nazolinga mingi mingi te kosola wana ya okilisaka nga ok noko soki abengi ngai hmm. obie yo oyebisi ye comme ça mwasi te nga nao nao ya kol eh, nazwa na grande sœur kaka sikoyo kaka yo kozongi na yo nga nabengi na yebisi ke C'est possible. Ok. Ekende bien déjà tala mwasi déjà sa sepeli na yo osala makambo na ye noko okei eke soki yo okei ngai na nsima no nakei. Oh. Oh. te namiyebelaka heure oyo parce que nga nakokende bapoto te ya kokende nabandelaka lisusu nafandaka na nsima aza na mokanda oh. adeklare yo ti Ah, malgré âge yango bokitaka âge ba déclaré ngai naza na 25 ans eh, esekisi ngai tokolaka mbangu nakoyebisa bango kaka ndenge wana ser mpe namoni ka amoni noko bo biso amoni biso te tosala boni totala kaka eh. noko wana bangenge na ye noko wana bangenge na ye tala nasengi te nakodia te noko hmm. kodi eza te kasi ngai nayebi te nasengi te nasengi te noko wana ah. bangenge na ye sikoyo te bakobenga yo ok c'est bon noko siu siu yakoli yo nao nao yendeste kitoko mpona mbongo na ye nakufa pamba ye mama ye mama ye akoya te o oh. mama ye mama ye akoya te o oh. basi balia mbongo na yo mama ye bunda kaka ye eza libala ye mama ye mama ye akoya te o oh. Chérie, et voilà. S'il te plaît, j'ai besoin de toi. Chérie. Obenga benga nga mingi boye likambo nini? Naza na besoin carte bleue na nga. Yanjo, yango nde ozobengela nga carte bleue na yo oyebi place otiaka yango ozobenga nga mpo otuna nga carte bleue na yo. Mais chérie, to utilisaka yango biso mibale. Ah. Des fois ezalaka epa na mikolo nga nasimbi carte na yo te. Mais chérie, je te comprends pas. Nayebisaka yo makambo ya mbongo, ma carte à moi, otika epa na nga comme nga na touchaka ya yo te. Si tu as besoin d'argent, yebisa nga na kotila yo na compte comme d'hab. Comme d'hab nayebisi yo. Oyoki nga nasengi yo mbongo. Nasengi yo mbongo te. Okopesa nga carte bleue na oponi. Est-ce que ça va? Naza bien. Mais sikoyo soki oyo ozwi te nga nazwi te. Qui a pris ça ezwi makolo ou bien eh, lukaka place otiaka yango poma kotiaka nga sécurité na yo te natalelaka nalandaka place nyonso otiaka biloko na chéri nazoloba le sérieux so carte ezali pesa nga je dois faire quelques courses mais kasi kende koluka yo moko te ya jo likambo nini na ngai ntongo yango olamukeli ngai ah kende oluka place na yo okende otiaka babiloko na yo. Kende oluka nga nazala mutu otyaka nga sécurité na oteka natalaka place babiloko no otyaka. Mais chérie, il faut me répondre à l'aise, avec politesse. Nabi ya jo kende koluka biloko na yo moko te. Mais est-ce que nga natuni yo na kanda? Pourquoi tu me réponds na bakanda? Qu'est-ce qui ne va pas? Je te pose la question. Nayebi so naza bien. Na bien. Esili te. Écoute. Kende oluka. Kende oluka Écoute. bongo. Nga na oluka ngo te yo olukela ma carte. Nani yango ngai? Eh, ya jo pardon tika nga. Mais qui commande qui alors? Nani na oya Jean? C'est moi qui suis le chef ici. Nazolobela pose mayo ozoyebisa nga on dirait soko ndenge nini. Mais tu Nabi comprends eh? Nabi biloko na yo moko moto osimba yango soki ozoluka nga nakenda kolukela yo. Oh nzambe na ngai oyo likambo nini yango na ntongo boye hein? Chérie, tu as Ah. les kilos de me répondre comme ça. Tu as les kilos. yango porte bino bokangaka te boti bozela bato botindiki yango boye Na salaki ya- bonjour Na ngambo na Hey, mère Eva. Ewo, chéri Joe, Joe, Joe. Joe, Eh, Joe. Ya Joe. Toyokana kokabela nga chaîne to. Leo na mwana Regarde moi, ouais. Senga senga moninga na yo Eva la soki. Omoni kofimba na boye, projet maoni. Ah, nazalaki na nano na bamoto na nga nazalaki nango Eh, tiens, tiens mai, tiens mai, pardon. Moni ba Ouais, ouais, ba nervosité ya yo te. nalamuki kaka ntongo boye okotuna nga tuna nga babiloko na ye Ovanda le. Oui, ah oui, ah oui. Yo soko nga na Ovanda. omoni nga na t-shirt oza na besoin ya Na na besoin ya t-shirt. t-shirt. Omona na chaînette oza na Eh, ya Jo, prometaka ye chaînette wana. Ah. nga chaînette. Senga madame soko ya alobi kaka napesa ah, moi je n'ai plus le choix. Eva, eh, lazo, lazo, olobi nini? Eh, vanda na nga na boyenga mpe na ngai nabima na ngai. Oh, okende. Okimi biso. Ah, Non, obima non, te non, ndenge non. banda ntongo alamuki kaka kotuna tuna nga babiloko pamba bo natiki biloko na nga boye natiki biloko na nga boye nake na biloko ndenge wapi Mabe ezali awa. Omoto. Abima Mabe ekoti. Non, non, mabe eza te mpa na nga malamu ezali. Ah. Epa na ye mabe Ezali. Ah. Eh. koluka nga na makambo te kokasa te lokwa bango baye nde bakochange nga email na nga tika Voilà, bolingo zala à l'aise. Les filles, nga nayebi te soko mouche nini apike ye soko ya vert soko ya Tchétché. rouge soko ya Ya Tchétché alalisaka. Ya Tchétché, Bon, alors, alalisaka. les filles, bye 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 bye. Bye bye. Ok, à la prochaine. Hein. Bye bye. Je vous amour. Bye. Allez, ciao. Ciao, ciao. Chérie. Omoto, omoni ba nervosité boye. Mais mère Eva. alamuki na ntongo ntongo kaka kokutuna tuna nga babiloko ya mamuni yango Tika na ba nervosité. Ba nini? Ba nervosité. Ba phrase wana te. Nalobi eh. Kasi tolobaki mpo tokende makambo na Ben oui, na na Carrefour te, centre- na ah, centre tokende commercial kuna. Ngai nalobaki omoni nalingi nasombela Devos, namonaki ba ensemble ya ba boxer moko ya kitoko. Ah, olakisa yango wana Nalakisaki yo wana. ezalaki bien hein? Omoni ceinture nango ndenge ezalaki eh, ceinture wana kaka. Sexy. Wana mpenza soki Devos abeti yango. Devos alingaka ne baboxer te alingaka baslip Hein? oui Oh, mais boxer oyo soki omonaki ezalaki kitoko. Wana ezalaki bien o. Eh, oyo nga na oloba na mère Eva la. Omosi ko Devos kandi azanga sikoyo. Je pense Alati nga na sikoyo- na photo, alati nalakisi. sikoyo ya likolo lango. Sikoyo oyo ase yango kaka wana tatyela nga te de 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 de. Mère Eva la. olekisa mpe naleli yango fo nga nalingi yango tokeko na na carte te naosa naosakana na mbongo mokolo mbongo ole mbongo ne tokeko Eva la tokeko. tokeko mère Eh, tokenda. yo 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 moni okoki conseiller na couleur nini nga lingaka biloko ya pembe nini yo moluka so eloko ni yango osombeli ngai Mère Eva la ba nervosité oza na Eh, eh, lelo oza na ba nervosité tokendaka ko, bokoma tokenda. nazwa saki Zwa saki. ese yo yo oconseiller na couleur neti couleur neti Te, nini ezwela ye pembe eza bien. pembe Osoki azalaka na makangu, Eh. oyebaka ndenge ekokomelela. Na mona makangu wana. Mais Devos ndenge alingi yo mpenza. emonana Obiki na molai alobi yango abi molai yo mpe. Abi onga na mobali ti na mobali ya Devos bakunda akufi eh. zelo Akufi. bongo ndenge na kolakisa expérience nazwaki Expérience ya métier te mais ya métier. Oh. Ya métier. kolo oyo tantine deja azalaki na lopori kolo métier bon nazala pembe kaka nde na Te, ezwela ba pembe. mere evala tokei Mokolo nakobeta yo mabe lela e mama e mokolo nakobeta yo Yaya, merci ndenge oyo. Ndenge nini? Kala? Kala yo mona hein? Omonana te ozobenga te hein? Oui, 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 oui. Nazobenga te naza na telefone te naza yo oyebi mokanda mpe nanu te makambo nyonso mpasi eh, makambo mokanda eza wana te eh, robert eh, il faut kobengaka osala signe unité mpasi bonkozwa ta telefone ya mama te obenga mingi omoni koke kosala baachat babiloko nyonso mpo omoni na ntongo bokolamuka boye ayebisi yo yo tala liste oyo ah. kende na magasin somba biloko boye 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 mona ye toza bien baza bien tosololaka omoni nazongi fo sikoyo nakende kosomba biloko mosusu déjà soki tokoki solola libanda robert eh. yokanga bien eh. nayebisi yo kaka nalanga presse nango oye kutu kovanda te ah. nayebisa yo kaka mboko ya makambo ebele mm. nga mna tika awa il faut saka signe de vie merci faut saka signe de vie parce que lelo so problème hein, oyebi bien ke kuna bamama na kinshasa bakobenga nga bakotuna ngai nasololaki na bango mokolo elekaki eh, mais il faut osololaka mpe na ngai osololaka na ngai opesaka nga banouvelle na yo nakoya kaka oza te oza te tosololaki baza bien na tata mwasi bango nyonso baza na esengo donc euh, makambo nyonso ezokende malamu baza très bien yango wana ngai mama soki aye kokuta ngai nasomi na biloko te ezala bien te yango wana okende mbangu ya koya kozonga kala mingi te Robert, eza nango eza problème te nga mpe naokenda nga naza Boza bien. te mais oui toza bien mais naomona oza agité tout ça nini kaka po kaka nasomba biloko bakilia bayaka ebele awa bakilia tala ebele pesaka nde ba nouvelle pesa ba nouvelle part en tout cas nakomomona parce que yo atu okomotuna ya yaka kuna oyo mwana obenga yaka mwana obenga obenga mais vraiment naza bien awa naza bien nasepeli mais bengaka nayebisi eloko moko merci place otikaki nga kai toki kasi toyebi biso okende kosala ça va ah, nabosanaki eloko Robert. Abengaki oyo bon fale kutu esengo azala lokola aza te yango wana pe fale ka tosolola lipati omoni makambo omoni vie wana vie de bourse nga nayebi ye bien moke tika na obenge moke eza bien te ozomipesa trop oh comment ça eh mais on ba nini nini eh. mais omoni nga basi ba mibala bateti bongo nde nga bakokaka touta na yo oyebi kote tozali bashege biso esika bana bato kosote te biso tosotaka zela zona ya mai omela eh mais atika makambo wana pardon na ndeni na ndeni eh mai madina ngo esi atie te Ako esepe eh nzambe na lukaka kuna sesire ezali eh namoni ka ba ba jus na ba nga na besoin mai penza ya malili ete mm. eh mais nga na kokaka omoi ba cas grave eh mais eloko sikoyo ozobosana merde ozobosana omoni ye ata aza ndumba ata aza ndenge nini nga mpe nakuta na kindumba na kinshasa nga nde nazali sérieuse nga mpe yo mpo yo na nga mpe to yo na ngai nanu yo na nga yo na nga toutaki sérieuse nga nakendaka bongo mbala moko boye te toutaki sérieuse mpenza yo nde okenda nde mpo toyebi nzambe yango tochange moke tema makolo na okuti mbala moko nakende mafulu na vie na 16 h 30 Te bakutela nga na mutu na nga na position ya bien. Te bakenda bongo te. Nga nalingi ye. Aotonga yo. Nga batonga nga kala nga eloko etongisa nga ya sikoyo ekokamwisa nga eza te makambo tu batongeli ngai nandimi oui et après et alors elo eza te moto akogani yango mbongo aza te moto akosomba nango immeuble aza te otonga otonga te naliaka fufu bien natulaka te naza bien donc kotonga na yo ezo apporte nga eloko te ntango ozotonga nga oyo osala mosala kokanisa nga nga nakanisaka te oyo nayebi yo te ocomprendre nde vite ocomprendre vite pati nga na oyebi soko nayebi nayebi vie na nga wana aotongo aloba e petsa oka nalingi mbala moko boye ake kaka mobimba ndumba aobengo ndumba nabima ndumba eh. banda kala banda eh. banda na okokisa 18 ans nabimi ndumba yeba te mosa kitoko azala ndumba oh, yo soki ozwaka nga nini na kitoko te na vrai chéri e eh. nga na bunga bouja yo oyebi nga na bouja kasavu mobimba eh? Nayebi oza vrai chéri. Oh. Kasi yango na oloba pe salelaki vrai vrai chéri na wana zala na mwa garde. Mais voilà. Komi sopa na nazosala te. ki vrai chéri mpo ye moto alingi koboseli biso toki biso mo tozopointe toso tolingi yo tozwi ye ozobasisolo moto nanga na nafandi na bi te nasengeli na ya chemise ya vert te nasengeli na ya chemise ya jaune nasengeli na wana nazwi mpe ya chemise ya jaune wana nayebi Ozokosa, toleka ba nayebi mais siko oyo avie wana nga na oyebi so mpo vie wana nde aza ndenge Vie wana nga naleli ye. Eh, nga naleli viana. Ntango alobaka na nga, mon cœur. yo mema so osaka Mon cœur. na camarade na nga nga naoloboya naoboya nde camarade na nga kwea na libulu e vie de bos loko olingi lipati lipati alingi yo boye soki osaka na ye nga mona otelemelo camarade na nga popo biso mobala bala ye alingaki ye balingana na bango eleka nango bien shemila mole si molo alinga ye babalana baleka nango bien ti lelo baza yo yo nde bakabwana te baoyebi biso bakabwana te mais nga naotalela naotalela bino anio balula ye babala ye mbala moko micheline balula ye neli babala ye mbala moko sikoyo yanga na kozelisa zelisa zelisa ye na na 18 ans na problème nini non balobaka nanu ko ok ndenge oyo olobi na nga aza nanu nakende nakanisa ezalaka bongo yo kaka mbala moko ebongo te tosala croisière mo na bato osokenda na mobali na croisière na bato nanga omemo vie de bosa mais yo ozolinga ete boye makasi nayebi ye mpo nayebi azalaka mobulu bon nga na vivre non bato mobulu ozobeta tolo wana nga na vivre Nayebi ngomona aza kozwa mobulu. décision Nayebi mais ya koyebisa nga boye sans na vivre na makambo oyo nga nazomona na mo oyo ozoloba ezokokana te Eh, nga nayebi azalaka bongo yango sikoyo nalingaki te aya lisusu abimisa yo ndenge wana mpo abetaka masolo soki balingi mwasi soki mwasi alingi mbala moko ndenge balobengaka ye ndumba bamolaso bachele yango nalingaki te yo mpe okende bo yo nde soki okei mobimba Mère Evala, j'assume. Naki Jay. Aluka kuta ata makombo eza nano na dictionnaire te ya kofingela. Mpo kindumba, kibula, kishel. J'accepte. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. bafoti nyonso ya yo osala.